Omoni nde nameki kotonga yango. Omoni awa na kati deja kingo ndenge nayebisaki yo ke ba awa nakotonga te. Omoni ndenge awa eyali nasali yango kaka na boye. Awa nakotonga te, awa deja nakataki kingo. Omoni awa deja donc nakokata yango apres awa nakogumba ba awa nyonso. Nakozwa mwa morceau na kobongo omoni place mbuma oyo eyali nde place elamba ekozalela. Donc koto ekotikala vide na kogumba kaka moke awa, awa ekotikala vide, elamba ebandi awa ekontinue eye nango ti eye awa. Donc monene na nga sikoyo nalingi elamba ezala banda awa, omoni nde natongi, ta nde natongi ndambo. Place oyo natie nde nasukisi signe ya mape, maboko eh, maboko esuki ti awa, omoni maboko esuki. Banda wana tii esika finiti oyo ezali nde esika maboko esuki. Nameki kotonga mais eloko ezoboma nga sikoyo ezali ke tonga yango singa oyo ya likolo moke moke ekatani moke moke ekatani tala nde nabundi kotonga awa na se etikali kaka espace oyo ya moke kaka banda awa ti awa mpo nasilisa awa kaka etikali awa nyonso esi natongi. Ozomona sikoyo ndenge esali boye kote oyo ba matoyi oyo nakogumba nakogumba yango sikoyo ekotikala polele nakogumba yango teke nakangisa nakokangisa te nakogumba elamba na elamba na, na tour na ye omoni neti boye omoni ndenge ezozalela Omoni? Donc ekozala boye. Omoni nde ifale ezalela eh, ezala boye. Donc naolatela kaka na ndenge ya libanda ekozala sikoyo boye. Sikoyo nakoplie kaka ba awa. Nakozwa kaka awa na plie pa na plie awa sikoyo lea nakoplie etikali neti matoi etikali boye mpo lea nakogumba nakogumba yango na boye. Nakozwaka mwa moke neti napesiki exemple nagumbi yango na boye omoni sikoyo neti nakogumba yango na boye sikoyo parti oyo etikali awa mpe nagumbi na boye sikoyo ese separe esali neti mibale bongo sikoyo awa elamba sikoyo abandi awa elamba abandi awa ti elamba aye awa Omoni ndenge ezali donc monene oyo kaka banda wana ti awa donc moyen kutu ya kolakisa yango bien mpenza eyali te donc elamba yango sikoyo eza bongo nameki kaka moke il faut kozwa temps mpona kobongisa lokwa mpe na kokende mosala il faut mpenza navandela yango mpenza kovanda mpo singa ya se ça va mais singa likolo moke moke soki otongi ka ru kala te singa likolo ye moko akati soki otongi ka moke singa likolo akati singa likolo ka moto esala nga mpasi Yango kaka ngai na explique yo omoni singa yango ya couleur yango ya pembe yango tala ebele ba singa ndenge nazokata soki otie kaka moke moke bokra akati nasi nayebi nyonso tu basinga yango yango oyo oyo singa ya se yango oyo sikoyo singa ya likolo ye nde oyo omoni Azokatakata pamba pamba singa oyo ye nde moto akokatakata siko nazokotisela ye na boye na ye nakotisi yango na boye omoni ndenge nasi nakotisi ay siko awa nde nazwi na ye natie yango na, na tonga omoni nazotia yango sikoyo na tonga le apres nsima na yango nakolekisa yango nyonso mibale boye eleki na nsima lebu nabandi na kotonga omoni Nabandi kotonga omoni neti omoni nasali kaka exemple donc eh, singa oyo ya likolo nde aosala nga mpena mavwanga makasi makasi mpenza sikoyo fo naluka nayetalanda mpenza video bien nayeba eloko nini mpenza ezosala na singa oyo ya likolo nyonso tu nayebi na ngai sikoyo kotia meme na oyo ezalaka oyo meme oyo ezalaka nasi na comprendre yango tosali yango na tata melina omoni yango na kati tosala yango na tata melina yango sikoyo ezozala nango na problème te mais tala singa oyo ya se yango oyo ozomona yango oyo singa ya se yango oyo sikoyo singa ezoboma ngaka oyo ya likolo meme otie yango na kati ya tonga ntango obalola yango kaka boye etongi kaka moke krik ekati sikoyo nazoyeba te phénomène yango eza ndenge yango kaka moto soki kaka yango te meme nde nasi natongaki kala yango kaka donc eh, il faut kaka na trouver solution moko mpenza nameka nano nayebi te so mpe elai mosusu singa oyo nazotongela nde eza makasi te lokola singa ezowutaka na likolo nayebi te singa yango yango oyo nayebi te peut-être singa oyo nde eza bien te ekozala singa peut-être faut na changer nde singa mpo yango oyo awa ezosala nga manœuvre omona ndenge singa yango ezali hmm? esala nga manœuvre moye te singa yango oyo mais soki otie kaka na tonga leka ozotonga bo pak pak kak ezokatana katana donc yango kaka na ngai nalakisa oyo omoni elamba deja na si na kati. Nakobunda mama, nakobunda. Komona yango monene te, eza nango monene te. Eza et puis ba, ba bitendi yango nakosala poche. Ba songe moko nasi nakataki, omoni? Omoni songe moko kaka na elamba yango nalongolaki deja mapapu ndambu. Yango siko nakosalela yango ba, ba poche, mapapu wana. Nakosalela yango ba poche. Ozomona? Donc elamba na kotala boye mama eza nango monene te. Yango nalakisi yo, omoni? Elamba natongi abandi awa ti akoya kosuka awa. Ba papier oyo nde nako repasser na ngai yango. Donc naza na elamba kaka katikati ya ba papier oyo na awa. Tolo na ngai nyonso tu yango koto nde ndenge nayebisi yo ke meme awa nakogumba yango nyonso. Nakogumba ntango machine ekosala. Nakoluka moyen na kogumba na separe yango. Allez. Nagumbi yango neti boye. Topesa kaka exemple neti boye nagumbi yango boye mapapu sikoyo mibale etikali libanda. Nazolinga nasala yango neti elamba oyo nalataka, otala elamba oyo nalata. Elamba na ngai oyo mpe eza kaka forme moko zela. Omoni forme elamba oyo, elamba oyo nalata yango chaque fois. Omoni monene na yango na mesuraki. Omoni elamba na ngai navandelaka na ndako. Omoni elamba navandela na ndako, omoni kingo na yango. Omoni kingo, omoni maboko na yango ndenge ezali, ndenge yango nde naotongela. Omoni maboko. Maboko yango oyo. Tala sikoyo elamba oyo kasi eza monene. Omoni ndenge evandi ndenge mona wana. Sikoyo tala elamba yango ebandi awa, omoni koto nyonso etikali vide. Mapapu mibale yango ekabwani. Naolinga natonga, tala elamba ebandi awa ti eye kosuka awa. Omoni elamba yango monene awa na awa ndenge moko kaka na ndenge na mesure. Abandi awa atiki mapapu oyo libanda, aye boye ti aye asuki awa. Donc yango wana elamba yango sikoyo na se awa omoni ndenge mpe bango bagumbi, tala bango mpe bagumbi bakotisi kitendi wana na kati. Nga mpe na nga na kogumba nazobundaka mama, koseka te, tozoyekola. Soki machine ezalaki bien nde nasi na natongi deja elamba mpo na kingo mpe na kogumba, na kogumba mpe kingo elamba, kingo elamba mpe fo nagumba yango. Après nsima nango nagumbi ba mapapu, mwa mosala ezali. Nagumbi après nagumbi ba pointe na se esili, ale nabimelaka kaka boye. Mais nayebi te eloko nini esala bongo, peut-être il faut naluka nameka kochanger singa. Lere mosusu épaisseur ya singa eza mokie ndenge mpe nazomonela, peut-être ezali épaisseur ya singa. Po basinga yango mpe ezalaka différent, peut-être il faut naluka singa eza na mwa épaisseur ya monene, peut-être yango nde moto ekolite. Mpo nazomona mpe meme na internet bazolakisaka basinga ya mwa volume oyo mpenza eza singa ya volume ya mokie. Bavolume otala bavolume ya basinga oyo. Singa oyo kutu na nini ozomona neti monene, mais eza mpenza fil ya mokie mpenza ya mokie. Yango mokie mokie ezokata, mokie mokie ezokata, mokie mokie ezokataka. Nde yango likambo eza wana. Merci mingi mama.